bandeko nyonso ya chaîne na biso fondation Liloba na Nzambe misala lelo tozala papa na biso aza moko ya ba missionnaire oyo aza moko ya bantete ya fondation na biso oyo ebengami na kombo ya Liloba na Nzambe misala ye aza prêtre mpona koexplike biso quand même ndenge nini abandaki mpo asala fondation parce que so totali bien ye pas le plus riche te ya Angola mais azwi quand même idée moko oyo eza valable oyo ezosunga akomeka mpe koexplike biso mpona nini fondation misala ye waza wana bolanda ye bozwa mpe temps ya comprendre quoi idée place ebandaki soki pe à part ye eza na mutu mosusu na nsima na ye oyo asungaka ye na biloko mwa mike nde ezalaka kaka peut-être aza na mutu moko oyo azofinanse ye yabimi ye kaka ntete mais nga nayebi te yo na nga tolanda ya koexplike biso. Sali papa. Oui, salut maman, journaliste. Oui. Papa misala ou bien papa Bruno koexplike biso aza nani à part kozala ntete ya fondation koexplike biso aza nani asalaka nini accompagner papa. Ok, merci beaucoup maman journaliste. Ya kombo na nga Bruno. Mais naza moko ya mosali na Nzambe na église ya Liloba. Naza musakoli na titre ya Kimusala. Alors ma question au Tuningai, premièrement, idée ya la fondation. J'espère na banda déjà kosunga depuis 2013. Tawana kosunga déjà 2007 déjà ya muke mais 2012 na province ya Duzai, Okamba province ya Duzai, musala ya Nzambe. Alors à partir de 2013, on a commencé à l'organisation de Maman Veuve, l'église a Maman Veuve plus que 22, pour son abonnement vraiment. Alors en bref, comme en 2022, bon, après na kati na Luanda, tant on a eu en 2017, tout ça là yango na église ya Kofu Doge, Maman Veuve bazwa babiloko, tout ça là yango na église ya Palanka place na Lekaki. Et en plus, pour le moment, on travaille dans l'église à Liloba na Nzambe na Mabo, on a fait tout ça. Alors, les canisa fondation, quand il y a la fondation, pour les gens la fondation, vraiment ça. Certaines journées, moi, je samedi. Dans les samedis, parce que on a vu premièrement, on a idée un jour, déjà, on a depuis Kala. On a ça un jour, Félina. Na sala orphelinat parce que ngamu pe abi muzu ya pasa ba pasa baninga mais un jour pe na uzwata na obeta pe na histoire vraie pour na uzwa likanisa osala loko osabidi faut mo pour les kana difficulté mo les kana na bomwana mais c'est pas pour le moment avec le temps tu uzwa pe temps to expliquer en mais à l'avant. Alors c'était samedi na vandara boye na se sentir inspiration boye. Samedi on a pour biso na carte l'église à Liloba chaque samedi tout ça la salon on va bien na politiquer le pesa mais na kenda ki be salon moté na tala rabo idée moko yé mais tellement mun baninga ba osala salon alors yo tellement kende sombela bango ba mai ba gazoza sombela bango ba bulasha ba liande ba kombola bon na beti yango kara yelinga troisième fois ndé yaki pena na pression. En tout cas, je vous dis la vérité, na kutama na 20 000 kwanza na poche. Na telemi ba moko na kei ba bisinga salango le même samedi salongo ya kilamba kiage na salongo ya mayanga pendant ça na chikongolaise. So salango le même samedi deux fois, faut salango trois fois. Alors soko silisi kuna webo kokota na salongo 4e samedi salamo na salongo ya Malueka na Kazenga et ça la sous 3 fois après au succès na salongo ya Kakwaku na Bela et ça la chiffre 9. Alors le premier samedi on a téléma na sala yango tant kota kilamba kiash na mayanga sili na yebo zwali kanisa ya okende Malueka le même samedi on a kenda Malueka na samedi on a kenda Kazenga. Dès à partir à samedi wana
ni na suka baepesa message na bandemi nyonso ke samedi prochain nde salongo ekozala général na kilamba kiash na kimbangu wana esalamaka wana en face église ya kimbangu na lishu wana. Alors ntango nazongi ndako naye kotala population oyo na bandaki kokende kosunga ya moke moke mona kokende kuna baza 80 kuna baza 100 mais basangisi sikoyo salongo ya bato ebele. Alors salongo wana bato baya plus de 700 quelques personnes. Bamo molimo nzambe ekambinga mais yo ozalaka mpe na likanisa sa fondation wana mpe eza sortie officielle. Alors baimage mpe ezali directement na bandi nakie nasombi babiloko ebele bokomona oka na baimage. En tout cas salongo wana eleka bien équipe mobimba mpena na kosalaki organisation malamu nasi bandeko nyonso bazalaki na kimbangu na bamama nyonso to awa ete baliaki bato to aye na parage bazela transport baautocar vraiment motu nyonso azalaki satisfait tokabulaka bamaputa bamaveve na bitambala na bambongo ya kotongisela. Alors à partir ya wana nde ekomi fondation Bruno Sala. Alors nakomaki mpe kosala baactivité ya ngai moko kokende na baorphelinat kokende kosunga bana wana oyo baza babwakama. En tout cas ezwaki mpe mwa tembele. Alors ekokoma fondation Liloba na Nzambe na tani ntango nalongwe nakie Kinshasa kokutana na le prophète Konde Paul Dominique waza chef spirituel papa na biso nyonso oyo atali Liloba na Nzambe partout na mokili mobimba. Donc nakendaki tanki mwana nyonso to aza na projet na ye akende yango mpa mowumbu na Nzambe bonga mpe na mowumbu na Nzambe ye aza mowumbu na Nzambe Nzambe kati na bato. Donc ye nde moto okola pesi mokumba nde lelo mpe abengi biso nyonso po atango mpe maboko ça veut dire apesa nga mpe mwa conseil na lipangoli mpo na avance na ide na nga. Parce qu'on peut pas prendre question ya ba fan to bato ba accompagner misala na yo question na bango za juste est-ce que na famille na yo bato bazo souffrir bazate pour ça la ba geste ozo ça na ba balabala ya so tali na kati ya makomi Jésus lobi bien bandeko na ngai mpe na ba mama na ngai ba oyoka Liloba na Nzambe. C'est vrai dire na doctrine na biso Liloba na Nzambe kolingaka mingi osungaka famille oyo botami na bango te. C'est bien famille mpe faut tosungaka so faut tosunga famille te osungaka bato libanda eza mabe makasi même na famille na mokie malgré eza ya mingi te na mokie oyo nkolo Nzambe na bomo yapesaka nga nasungaka mpe famille parce que naza mwana liboso na kati na libota na baleki baza ebele donc nasungaka mpe famille. Bien, papa Bruno, à part yo, ezana moto mosusu azo financer yo na ndenga sima me abombi na ye kombo aboyi komi bimisa na ye abimisika yo comme en tête. Bon, en tout cas, je vous dis la vérité, tant que zaki fondation Bruno Sala depuis na bande ba activité nyonso nazo senga même na bande ko pesa numéro de téléphone na vie ata peine monter. Mais bato bazola kaka namna vie ata donc naza pe na mutu moko te ke baza na sima na ngai ke oyo azosoutenir ngai mpona kosala sortie officielle wana ezalaki économie esoki mpe mwa tembele so oza na bolingo to kosunga te. Donc ça veut dire likanisi mpona kozonga na makanisi ntango nake kutana na prophète Konde Paul Dominique natalisi projet baprojet oyo naza na yango natali yango abi te baprojet oyo fo ezala na église à partir ya église ezokolongwa fondation Bruno Sala ekoma fondation ya Liloba na Nzambe parce que namonaki yango mpe ezalaki déjà ke appui par ce prophète Konde Paul Dominique aza papa ya bolingo makasi parce que atalaki mpeke charge yango nga moko amonaki da na molimo na bolingo wana souci ya kosunga bato me appui eza te nde nabimaki papa alobi idée oyo ekota na kati na église. Ça veut dire pour le moment depuis na bandi kotravailler na on a vu ata appui moko te. Donc dernièrement nde activité na uti kosala kotala bandeko ya handicapé na bandeko handicapé quand même église ya mabord moi quelques membres basalaki mwa organisation basungaki na mwa moke mpona kosomba mpe mwa loso donc mais ya kotala kosomba bapage ta ya bana basala Nzambe oyo bakufa donc même na mutu même na banyongo mpe ezali. Donc ça veut dire idée ya Liloba na Nzambe fondation Liloba na Nzambe ezalaki fondation Bruno Sala mais na maloba ya moto na Nzambe le prophète Konde Paul Dominique nakolukaka intérêt ya mosolité parce que na baactivité déjà oyo nasalaki na compte ya fondation Bruno Sala so nazwi baactivité na nyonso na tiango même na disque nakeluka même bosi moko boye
na présenter na ba projet na za na ngwa wa poyer mais toujours l'intérêt général. Vraiment. Bien, tolobi na balandi nyonso ya canal na biso to chaîne na biso Fondation Église Liloba na Nzambe misala bo accompagner papa za na posa kosunga. Mais peut-être akozala insuffisant to makoki na ye ezala insuffisant pona kosunga. Yo muto za mutea malamu. Oyebi kosunga pe olingaka kosunga. Ba orphelinés ebele. Bate ebele bana posa lisungi ko kabaka ba mbongo pa ba DJ te. Na ba bar kaka te. Eza pe na bate ebele baza posa ba 10 000 kwanza na yo, ba 20 000 kwanza na yo. Vraiment to accompagner to sunga papa poza na ida malamu. Ba ide ya boeza ba ide kwa puye utake liboso. Na yo muto vanzi telema taliboro na poche osunga papa akotia numéro na ye eza wana. Nyonso aza na posa na ye to posa lisungi accompagner papa ta na mo appel au bengi et sala mo bien papa. Profitez o appeler ba fan to ba tu nyonso oza na posa na bango ba sunga yo. Yeah, merci beaucoup. OK, merci beaucoup maman journaliste. Alors posa na temo mukie na activité na hotel ko sala bato na monaki balakisaki mwa boli. Balakisaki te mwa te mais balakisaki bolingo. Abi eloko ya moki ekotaka na liso. Vraiment. Depuis na bandi na ozwa appel bato mibale ti ambes aza pe mwana ngai na kati na Lingomba. Alors marbe bazaki pe na problème matanga. Ti ambes ba mote na ebele. Ya wana mwana ngai azaki pe na problème matanga mais abi papa en tout cas place oyo okosalela makambo wana atamwa moki yango. Esalaki ngai sema makasi. C'est la première fois. Et na ko montala ka to za na ngwebele. Ba projet eza ebele ya kosunga. Ebele pe des mais na elikia lokola les prophètes Konde Mpolo Dominique akoti makambo. Ça veut dire pour fondation na bitu eza su ya ngati. On a ba activité nyonso nga na sali na ba dépenses nyonso na sali nzambe mutafuta ngai. Na minute fondation ekomi ya Église Liloba. Donc on a simple gérant. Donc na ba activité no no sala na ba bien nyonso tout. Tika la sula ngate comme ya église. Donc ça veut dire merci beaucoup. Na bande ko nyonso habité mamala. Malgré na leli trop na besala be ko lela mingi te. Na leli da trop bana banda. Moi mukena frère Trésor na Canada. Frère Trésor na Canada pour ta salama surprise na Congo. Comme même la difficulté même il y a transport à Ozongela. Ataka benga papa na temo lisungi mo boizwa et sunga yo en tout cas et sunga ngai donc bola mo kabosa na ngote frère Trésor na Canada. Donc bande ko boza presque belé ba collègues ozela ba payer belé moi otanga bino ba kombo peneza te. Aussi na tangi bino ba kombo mais tu sais que peut-être pe bozo bongama malé mais basala nzambe nyonso tout partout na monde entier pour soutenir les kanisi oyo bandimi nyonso ya Liloba na Nzambe toyebi ke bandimi ya Liloba bolingaka Nzambe makasi bolingaka pe les prophètes Konde Mpolo Dominique. Ça veut dire kala mingi te tina bapokwa tokolekisa image oyo tokenda ye kutu kotala bana ya motei tata kufakala matika bana tokendaki wana même na kati na ndako bokolanda baimage wana peut-être lelo ti ba 20 heures bokolanda yango déjà. Donc merci mingi na Mosakoli Yves Konde, merci mingi Mosakoli Bobo Konde, merci mingi na Mosakoli Eli Konde, puis merci mingi na bande ko nyonso. Premièrement merci na ngai ya makasi ngosenga mingi na papa le prophète Konde Mpolo Dominique, chef spirituel ya l'église de Nzambe. Yo ndo mutu ya bibizo nyonso tunde to elelo to église oyo bana mikie. Depuis na yena kati ya Liloba na Nzambe 2000 ti lelo 22 ans. Ça veut dire to boti na église makambo to sala na kati ya église. Ça veut dire merci mingi le susu na mama Safala Marceline kwa zali mama na biso pene ya papa. Tika papa te partout ozotambuza na elongo pe otika pe biso te osaka toujours elongo. Donc en tout cas mozu ya pasi ayeba pasi ya baninga bande nyonso bokola na vie ya pasi. Donc pour la tombole bino to sunga ba sauter pour le moment attaque bokola ba vie ya bisengo
mbongo eza nango bapapier lelo ata otongi osombi mituka bandako ozwi mbongo ejo ekotikala nango me bolamu tozosala ata lobi kuna tokufi tomona bondesi. Donc mutu nyonso to asabone massivement na fondation église liloba na nzambe misala nde bokomona baactivité nyonso eza na kati ya fondation. Donc fondation pour le moment ekomi ya église liloba na nzambe. Merci na bato nyonso babandaki kolanda biso na moni tokomi na suka tozoshite na biso na bosani mpe te napesi bambote ebele na yo Charlie Luboya grand prêtre na France Paris quoi. Tobosani mpe te papa Honoré Mwanza passeport rouge ndeta Moïse napesi yo bambote ebele. La mère va M Kador motema ya aigle jaune na bosani te bambote na yo ebele na bino nyonso bolingaka bébé star ya douleur bayaya to abonné na chaîne ya papa eza mwa lisungi moka bien tozosunga eza mwa idée bino mpe bopesa baide bosunga mpe na oyo boza nango apui na bino esala biso bien. Ciao on est ensemble.